Alléluia. Alléluia. Where is hey, come. Yeah, come. Eli, I want you to make noise because we are receiving our great guests. So to beta maboko to kumisa nzambe po ebate ezelo ko ya mutuye balo biko ko yamba mo pa na ndenge singela. Alléluia. Amen. Ndako ya baba payate eza mubulu fwe ba yamba bato. Alléluia. That's quelque chose d'assez formidable. Alléluia. Gloire au Seigneur. Amen. Nous allons juste permettre Naba Ndeko Basili Koyana na yebi que Montaigne Misaboye va vous présenter par moment. Mais en attendant, on va les recevoir parce qu'elles font partie de Women of Destiny. Alléluia. Maman est destinée. Ils ont le ya Mutuya ya Makasi. Alors ils ont le monde aussi pour Pambo Lanzambe, Pambate, présence de Pambo Pesa di Pamboli na Kafina Biso. Amen. Est-ce que tu veux connaître Lanzambe Maboko quand même? Alléluia. Merci d'aller c'est quoi ton repas pour l'Anzambe? Tu peux dans un mabo pour l'attendre pour passer du côté des mains. Et tu vas nous présenter par la parole de Alléluia. Welcome. Alléluia. Hey. Wana boyamba kinga mama. Boyamba inga te. Boya solo. Boyamba deja wapaya. Leo yambi bangote. Yambi nenga boyamba kinga bisolaka. Maman Nadège. Alléluia. Alléluia. Maman Christiane. For now, parce que c'est très important toujours de comprendre elle a un grand témoignage, elle a un bon témoignage, elle a un grand témoignage encore, je le répète, parce que au travers de ce qu'elle a pu voir dans la vie et vivre dans la vie, le Seigneur a déposé quelque chose, une parole dans sa vie. Alléluia. Amen. Et c'est cette parole-là qu'elle porte
juste pour amener la bonne nouvelle et surtout. Et je crois que beaucoup l'ont vu aussi plusieurs fois à travers les médias pour monde qui pour apporter l'Oba. Et ce que j'aime en elle, c'est le fait que l'Oba n'est pas capable de la remonter. Tout le monde a eu Amen, amen. Parce qu'aujourd'hui, nous avons des prédications sur maquillage, où on maquille beaucoup de choses, où on fait des choses des fois, oui. Mais elle donne un truc net, elle a capable la remonter. La parole de Dieu est quelque chose d'assez formidable. Et c'est quelque chose où parce que c'est l'Esprit du Seigneur qui ne peut que t'amener à apporter cette parole-là. Quand on peut salir au baboyer, exalité parce que na guerre moroboyer. Oh non, na zoté au point na guerre moroboyer, tout point na zoté moroboyer. Mais non, elle prêche parce que c'est ce que Dieu a mis dans son cœur. Et j'aime quand la parole de Dieu est prêchée comme ça. Alléluia. Cette parole est prêchée de cette forme. Et elle est justement en train aussi à conduire à sous ma maman na Women of Destiny, les groupes où ils allaient pour Kambape, je crois qu'elle en parlera. Mais ils allaient pour Maman Mingi, dans le sambo, prière, témoignage, pour qu'elle ne peut venir, aussi m'a aider par-ci par-là. Voilà quelque chose d'assez formidable. Il y a beaucoup de choses qu'on peut dire sur elle. Alléluia. Il y a beaucoup de choses qu'on peut dire sur elle. Mais que l'Esprit de Dieu nous a donné cette possibilité, surtout cette grâce d'être avec elle aujourd'hui. C'est quelque chose d'assez formidable. Maman, que le Seigneur vous bénisse. Amen, amen, amen. Nous allons la recevoir. En fait, nous recevons la parole de Dieu. C'est bien. Et nous devons acclamer le Seigneur. Nous acclamons le Seigneur lorsque Maman Nana Maya est en train d'arriver. Glory be to God. Amen. Amen. Na pamboli nzambe, na pesi nzambe merci. Pona ozane sika ona mukona lelo vraiment ezangolu. Amen. Eza penda ngolu ndeko nanga. Msusu yo lingina tondi sa stade. Bibe bibi balemi sa tu déjà nzamba za na biso. Amen. Déjà ndeko nanga ezangolu. Na pamboli nzambe, na pesi nzambe merci pona mukona lelo. Comme on a été, makambo na biso ezaka toujours na calendrier nzambe. Mukona lelo nzamba ebaki on apprécie merci. N'apprécie merci na pasteur Walton. Merci beaucoup men of God. Emso komo na ngana leli. Emso manga na oki mawa pona mona bola mwa nzambe le. Amen. Ya côté ma aweza bola mwa nzambe. Ce bola mwa nzambe tenga na hotel ma awate. Pona za dimite. Kaka yende fois sala ma grâce wana sala na ngolo na pona telema lesika oyo. Naza na Mama Nadej Yenge Bakebanga aza moko ya ba Mama Women of Destiny, Mama Mapamboli aza trésorière, aza secrétaire. Amen. Bango na Mama Christiane donc ba joua ka role. Amen. Bango kaka ba interprète na ngai. Donc ba joua ka role belé na ba mama. Ba mama misusu fallait ba ya me bazana ba église bakenda ba comme le dimanche. Moi e ba ya ezala kité. Na pamboli pe nzambe pona bino bande konanga na kati église Bethel Bethel na konzima pasteur ya mbanga po ba misusu bakoboya eza facile ndeko nanga mona biso eza favor is the favor of God moto musupe akobenga pasteur mama nozo benge pona nini yete mais nzambe penza apesi bino mitema ya bolingo kwa accepter ngai na ya ko partager na bino pe na koyoka nga eza ngolo favor yes. Pour maman baza pe belé en Angleterre baté ya kape basala kape ba émission mais soki nzamba sali ke ba benganga o mona bolamu ya nzambe gloire à Dieu nzamba zwa lokumu mama nzamba pambola bino ma sœur na sepe na adoration que Dieu vous bénisse. God bless you. Amen. Thank you so much. Yeah, it was powerful. Le moniteur bozo banda côté c'est un peu moins motivation na esprit vraiment nzamba pambola ma sœur. Thank you. Na la mesala ko ba désert parce que bina la iner kaka. Dans la iner on a fona ta la montre pour nga sona banjo loba donc comme 20h. Parce que fona ça l'effort ya kosuki sana iner. Wow, glory be to God. Bo limbisa nga ya muso mo mona na kolongola sapatu ko
nana problème à makolo, mais nous avons 50 minutes on a les gars au téléphone. Et Dieu vous bénisse. Balobi thème na biso ezali women raise up and shine. Wow, moi si téléma ongenga. Moi si téléma moi si amakasi. Mais sous thème na biso to kolobe ko zala femme women of destiny, donc femme à destinée. Femme à destinée comme itango ko téléma. Biso to za ba maman à destinée. Maman destinée azaka mwasi azaka na décision. Maman destinée azaka mwasi azaka ferme. Maman destinée azaka femme dynamique. Mwasi azaka na valeur. Mwasi a une personnalité na ye. De l'autre côté kana côté les mabiso surtout ba maman a destinée comme itangu to la muka. Et comme itangu to téléma to éclairé parce que dans Ephésiens 60 so tango baza et comme itangu a ko shine. Et comme itangu a côté les mais ça tout tango mama wate. Là, il y a des chrétiens qui sont tired. Ba maman ba chrétien okuta kaka maser alléluia mais il y a sœur alléluia té. Biso pe na kati ya chacho dans le Seigneur. Biso pe kozonga dans le Seigneur. Et comme tango ya mwasi ya telema. Et comme mwasi tango zesika no babito mone la papa été. Wala bité mwasi femme de destinée té mo po ba na konvoquer papa té comme siko tango to telema poto sepela ki bo mwasi na biso. Et loko na moni na biso ba chrétien mingi ezali maman il faut zala sa maquillage moi lokalito ya vis moi nini boy po ya babino oza mosantu tende kona faut pour enjoy life nzamba pesi biso vie et comme tango ya women of destiny comme femme de destinée apôtre Pierre Azaki femme de destin et comme tango basi ya destinée ba telema mama to la l'idée bango ba l'équipe biso nani ngaku tuno to ana bonzambe mabana biso sokufa bana na biso bazobeba biso moko tozo kanate binemi kati na biso mais soki kongengeza kati na biso totambola na bomoko ti amen yango women of destiny yango femme à destinée momona na kati ya biso koma na ba groupe bango mibale bayokana ka yekuna lobisa kete yekuna soka zo yeba yako yamba ete pozo ngenga te mama plus ozo ko te fo pese sengo ngamu ta soba bina kita ana bina na bina na ngana nko kweze église nzambe ngato ketonga nga o ayaki na église ka mukola libo setali ngate eza église note za nzambe parce que photo ngenge photo tambo na sengo et comme tango ya ba mama ya kolamuka mais bible zo bana biso na Ephésiens 5 babi rachetons l'état quand les jours sont mauvais babi na biso réveille toi qui dors mama tolali na tamulai tolali na tango ke kosala boete ale ozabori na sepe na moni ba modela kitoko na ba mama ya na pamboli pena nzambe nzambe penda pambola bino boza penda ngenga pe ba sipere zo pesa penda to moi mama ya mudili wana o foko shine mama foko kenga kala maser mama na ngakuna chelinga les o satire le yeso ko ngenga ndeko nanga ye ko se limiter te yaki ko tika mutu te yaki ko accompagner bango te e bango penda ba sepela ke bango penda bangenga ka e ko mitangu to telema e ko mitangu to bongisa mabala na biso ko mitangu to bongisa bala na biso ko mitangu to bongisa église na biso église ko maloko ka place ngana ya kolela ka pona ba problème nanga non eza place yesengo to po apeka jour musuko to ko adorer nzambe to eka ko louer nzambe to bite dimanche aleleza ka agape na agape sengo ne sengo no mona kama tusa na eka kana nakutana kana nzambe problème le kinga bene na ndako kuna moete mwasi a destiné alelaka pamba ti mwasi a destiné a comprendre pamba te parce que azana sagesse on nzamba pesi yango balobi femme sage aza ko bâti partout aza ko leka même tina kati ndako même na société lelo to comme mona ba sœur artiste ke place baninga bazo petit complexe bata mokili ba ko so complexe pour ba mama wana basuki ba jaune ba vert ko ba na tiaka ngo ba olengi so pour lelo bana nzambe belé ba mama belé ba koma kaka omonika biso ka na église itende ko nanga na mona place verset za tezef sanga mama na ko lata couleur ya bien te na mona ngote na moni verset zef sanga te couleur on eza bien te na mutu na mona ngote ya malonge zande relation na nzambe na chaka suki ya noir na to sa mobile na ngate na chaka suki ya noir mama songi na kati l'église na chaka suki ya noir na lata akalo kwa ser kaka babi alléluia panga kanzambe me motongi munene na kati l'église yende azopanza batu na kati l'église siko komona mama yaka na ba couleur na bolingwa libela me ba mona ke Jezabel et comme il t'a maboté femme de destinée et comme il t'a ko simba mabana biso ba chrétien mabale ezokufa babi moi sindi asimba kandako yango nzamba lobaki ke il n'est pas bon que l'homme soit seul le nom mona sœur en Christ
Babi l'homme quittera s'attachera à sa femme. Combien d'habitants de ça s'attacher à mibali na biso? Femme de destinée. Moi c'est destinée à yeba ka valeur na vie à mobali na. Oya mission na vie à mobali na. Nzamba mone ke mobali a cause la ye moko te yango asala ki yo. Siko combien na biso ya ba femme chrétienne to za attacher na mibali na biso. Otonga mobali na yo. Okipaka mobali no comme il faut te. Soki to ena ndako no sungi soki kana ba prière na lokuta. Tata na kati ya salo avandi kuna ye moko na mawa. Menda kwa mwana nzambe totanga ka Bible. O mona musunga Deborah, mususu kuna soki Dorcas, mususu kuna mibengi Esther, mususu mibengi Ruth. Mais siko bizaleli na biso migeza ba femme essentielle. Siko femme de destinée. Par bien comme woman tango ya koreza totelema. Tongenga tina banda kuna biso kana église te. Na koza pe bona lati na ndaku na nga samedi. To fena mbai na ngati. Foka na église, te foka be nga na fête. Non. Mais yo depo banda bona taka robe kita nango. Papa ba olimbisa nga pe siko so na bandi okende. Na kende kaka. Oh mwana mama vandi semaine mobimba. Suki kitambana na mutu achaka te. Suki sie beba. Oh ma pendana ba loto na biso na mutu kaka pona na ndaku. Ozo sala même fleur te pona mobali. Ozo ko même ko shine te. Balobi te ke age mutu ko nunisa yo. Suki amaboko na kapochela kango periki ya église. Même na ndaku focha periki pona mobali na yo. E komi tanga hotel mesaka era ta shaka bakara senda kabarate. E komi tangu to build bandaku na biso. Et comme il tanga kotelema, divorce c'est belé na kati ba chrétien. Tozo kabwana ebele après to lobi volonté en Nzambe te, monsieur sa volonté en Nzambe te, ça de ba femme essentielle baza ebele. Moi so ba destiné na eti. Moi so ba devoir na eti na vie ya mobali. Pour te zo confondre biso peso pour sa biso. Moi si ambo asali la Nzambe a cause la toujours femme sage. Comme so to tamba na makomi. To tamba la selo potote. Eza te pona beta kaka yune na lambe la mobali na ngate. Non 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 non. Et ça te pour la bête à cacaïne, il faut tout ça la devoir na biso. Parce qu'il y a des bénédictions na katia banda na biso. Il y a moi si tellement. Et comme il tango ya konginga. Et ça quand la libanda te ba mona nga sœur en Christ, et sœur nana assemblée là hein. Dieu peut na l'église na bango so communion, témoignage na nga fait banana ndaku nanga. Il faut na za la femme pour na mobali na ngai. Il faut na za la maman pour na bana na ngai. Mais comme il tango ba femme à destinée ba tellement pour ba valeur na bango. Tout le monde a vie à sungi. Tout le monde a hypocrisie. Et quand on a kenda kate pour nous on s'arrête. On s'arrête hypocrite. Il faut tout affronter le monde. Toi na kacha mokiliti. Et nga mutata singo ko tsanganda ko simbate. Et nga simbate by fire by force. Et simbate. Nande ni nzambe kuta ko tsinganda kute. Yo ko tsanganda. Nzambe ko misinga boring te ko misanga boring. Ko ba boni baza na hôpital. Mais nzambe salinga ngolu. Ya kotelema ma ya kolata ko bomisa ndako nanga ko zala bia ko zana se na mariage nanga me ngana ko mabori pona batu na mokili po mokili ekoloba po mokili loba kitende ko nanga nazem sabino ke ko fanda nanga awa ezangolu kotelema awa ezangolu ko so na bi histoire nanga msu nanga na za hôpital msu nanga za pe na Afrique quelque part msu pe na kufa metala bolamu ya Nzambe siko ngala epena na poto na enjoy libala nanga te na epena na poto na enjoy bonzambe nanga te ezangolu ya basi ebele bazofanda ka na ba problème na mutu mobali nanga linganga te mobali nanga sala nga boete comme ma femme a destiné yeba valeur non na kati ya ndako mama pona gagner mobali mutema mbali na bongo Adam de ce qui Eva tangu nzamba bisi ko sala boete nana ko isa mobali moi site izamini tozana power mais lelo basi ba chrétien ebele ba na power na te tozokungisa mabala na biso on mona mosela na nzamba kene na Kinshasa tiki na église. Maman zoko kosimbe bien te. Maman kosimba libala te. Oma passer tango ke kuna mwene basera Kinshasa kuna ango ba kuna na boboto. Passer ke. Oma na frère ke kuna me biso basi apoto to ana opportunité nyoso ko za la femme dynamique. Ya ko za la femme à destinée, ya ko ba valeur na yo. Et comme tango akotele mandeko na ngeza ka era ve na retraite te. Biso te koma ka dwebi to za na jeune, to za na retraite à 3 jours, mais nanda kuno ki pa bana noti. Nozo sala bambongo po ke Kinshasa. Après le binongo kufi biloko ko petit kali. Mi bale bele otala bango ya ba frère. Otala pe mo bale à l'église, ba biso petala mo sinaye. Okina mawa, pe frère. Na katia bonzambe. Même pour ça mo bano papa suki ekoli oko ke katia suki te ta isate. Papa zo mona mandefu te mo bana nga mandefu eza subie te tozala nango te biso kaka papa tozana retraite. Parce na lobaki tozoko ta jeune semaine prochaine oyebi. Mais combien na biso tozora soin libali na biso.
Et comme il t'a côté les mains. Et comme il t'a maman bala muka to simba mabala to simba banda kuna biso ça fait mal. Divorce combien bele même ba jeune bazoya ko bala mabala ezokufa. Po biso ba auto za liboso to za exemplaire te. To za kaka yaka nzamba ko sala bien sûr mais yo moko na mutu fo miyeba. Valeur na ngai ya bo moi ces années. Kwani nzamba sala nga mwasi. Kwani nzamba chenga pembe na mobali ko. Mission na nga na vie ya mobali ezani. Mission na nga na mokili ezani. Mais bele to ebi yango te. Tozo kasaka sotie bag ndeko ki non. Okoti siko kutu na musala mususu il faut pas na musala. Neko langa fo sepela. So na tunika mama mukono tamole na papa na nzela bo simane loboko. Combien na biso? Otame pena mbaino na nzela. O simane pena na loboko boy. Ok. Exact. Mama kenda shopping na ndenge na ye, papa kenda shopping na ndenge na ye, mutu na mutakota na ndenge na ye. Ata soto tuna nya, ebongo kolia, bolia combien de fois place bongo na mobile. Ote shift na ngana ye za ndenge moko te. Mais moi ça libana bon ça shift na ye. Toi na mboka oyo musala eza 24 heures. Donc soko zui atongo to ko za après-midi. Soko zui après-midi ozo ya pourquoi? Mais biso basi boni. À côté qui kutu na moni yete, mususu kuta ocho répondre ngabi, mana na tozaki na rendez-vous akoya awa. Basali 2 jours na ndaku moko na mobali. Mobali akota kaya akolala tangu ya zobi ma mobali pe azar na pongi ba mona na ate. Le programme alelo akosene ko bisa mobali po ba mona nité, pe bazaka ndaku moko. Suko bisa ngana femme sage. Wana femme à destinée. Comment expliquer mobali bolala mbetu moko 2 jours. Omona mobali no te po nini ayaka yo lali tangu yo po bimi atika na pongi. Suko bisa nga bana. Affection alibara na kati ya ndaku. Apole biso ki mobala ki azuna ye katula ki adilibanda ote baba otelinga libala. Wana passer la comme mona passe to kota prière. Passer na moni Jezabel akoti na ndaku na nga Jezabel akoti te yo moko ndo pesi Jezabel porte akota na ndaku na. Parce que basi ebele to kanisi ko sambela yango ko tsara devant na kati ya ndaku na biso ko sambela makamususu. Ko sambela za relation na Nzambe. Nzamba sala ki o mashe ba ko bongisa bilamba mobali nayo. Nzamba sala ki o mashe ba ko lambela mobali nayo. Nzamba sala ki o mashe ozala mama pona bana nayo. Combien de mamans les ba comment sacrifier bana ba kenda lipo ba camarade po yoke musala. Combien de bana na biso bazoza la abuse na bandako ya batoto zotika ka bango pona mbongo. Femme sage atele makapo bunda pona libota naye. Femme sage atele makabunda pona mobali naye. Pona bana naye. Ça va bien n'est pas bon que l'homme soit seul. Donc atinda biso mission na vie ya mobali. Alors l'homme quittera s'attachera à sa femme. Combien t'oses attaché na mibali na biso? Famille na biso bali mbongo babala nga légitime, mais attaché na mobali na yo bomoko. Moi ça ça la programme na ye, babala ça la programme na ye. Mais on a besoin de se prendre na mabana na biso. On a besoin de enjoy na mabana na biso. Soko tali ko bana ne bandeli. Nzamba linga moi ça zala ye moko te mobala zala ye moko. Yangwa sala ki biso poto dominer to se pela na nyoso oya mokili. Mais les lots là combien de couples na biso ba chrétien mobala za na kata ndaku mebalo kwa ba célibataire ndaku moko bolingo za ka souté confiance za ka souté esengo za ka souté mobala koma na fanda ka pona ba petit mobala zo bana msupo ayeba te soka bimi ndaku na pote koma pasi pour nini femme est censée na vie lo kwa facile za kate moi si soko yebi oyo zali na mokili. Okweba ndenge na maîtriser mobile na. Oyeba pe ndenge nini na ko gagner mariage na. Oyeba pe ndenge nini na ko bongisa bana na yo. Ata bitumba wende ni olenga te. Parce que oza femme dynamique. Oza femme à destinée. Oyebi nzambo ya kela yo mwasi bi makamni nzamba tia kati na yo. Mais biso basi boni lelo mabana biso zo kufa to okokate. Ba problème eleki. Na monika kana kende na ngai na monika kana vana na kwena nga mobala mo mama mokilio to ya situmboko ya Angleterre ezana ba semence ya divorce bandana likolo ya famille o biso to yela na mboka o c'est maintenant déjà divorce ezana bato ba fandisa biso awo to ya na mboka oyo bazebisa biso ke no soki oke ko claimer célibataire ba opeso mbongo to ba bandana ko panza biso na bambongo na bango to fandi pende mwana na esprit ke no mobala nga za célibataire nga na za single mother. Single mother pe lati nzote komi ko jouer na kati ya ba famille. Si ko femme sage, mi be ko na banga mokile ko dominer na ndaku na bisote. Femme sage akoyeba valeur ya mobali na kati ya ndaku. Lelo ba frère ebele mama na lobaka te tala ka bandaku na bino basiti. Na ko kende wapi? Donc mobali akoma ko pesa yo
responsabilité na ndenge ya pasi ane loka olobati aoloba nini ponda kwezayo aosani mboka na bino basi bino bato simba bambongo bino bato bwana nyoso siko mwasi o azana nzambe femme destinée o balobi ya telema na mingi ba bia ngenga atambola kana sagesse yango babi femme sage bâtit sa maison bazolo bakutu mobali akutani na mwasi ya malamu une bonne femme aza bonheur pona mobali na ye siko combien na biso toza ba femme essentielle mibale bele ba onyo kwa maba ndeko nanga nakuta na frère mso zebisa ngabi mama nana na yebo teso na kobala Yesu sera en Christ ngabi opo nini abi na bala mama bana ngabala mibale na Birmingham makambo ngana mona na ele na Londres ko bandela vie mais moi si na yemba kana Quran moi si na intercession na makambo nyoso na kati na église siko one komi makambo nzambe siko po meza na biso de caractère na yo mutu siko tozo bosa na ketangu to yake pa nzambe to koma kekela muna sika parce que to koma tambola na makomi to tambola so selo biso te nzambe la bila kana za femme sage pona koma femme sage zo senga ngani pona koma femme sage il faut na za na maîtrise de soi pona koma femme sage il faut na za na patience kati na ba pona koma femme sage il faut na za na personnalité ba ko se respecter en tant que femme pona koma femme sage il faut na koma femme pona mobali nanga o nzamba tyenga pembeni na ye il faut na luka na comprendre le comportement caractère ya mobali nanga poto vanda malamu mais combien na biso to sala kama basi babala nga ekoka yango zo mona lelo mabale belezo kufa moyen to vanda zate kwa ni sagesse zo za biso mais que ça to zo tanga makomi eza ka pona jeune na délivrance ko biso to koma ka ba demo a famille balia fa mama yo so bala ki ka balia famille zo landaka yo ngai lekela kanga mduso ba biko ta ba prier ngoni kaka balia ba mari de ni mama nzamba tikyo bali okoti na bana mari de ni azalaka te siko lelo to komo kota 40 jours pour ba mari de ni kota nani 40 jours pour na caractère na yo il faut changer comportement na yo ezana makambo ezo senga biso ba mama poto reza poto telema to kola bana biso a monsieur conscience na biso salite c'est sagesse ezate na mona lelo ba sera artiste ba ofingana patience ezate nzoka nde femme destinée à la maîtrise de soi akana patience kati na na caractère kati na ye akana persévérance kati na ye biso tozo give up moi mu pepe kaka ya muke mama alembi na okoka sute wana komo luka ba prophète mutu mtape so message na ye mutu mtape so masolo na ye to komo landa batu nyoso na télévision na internet ngombo nyoso atea na ye lelo okomo kota matia mususu pesi o confusion na ba coach mususu ba pesi o confusion mais nzoka nde soki yo moko zo tanga lelo na nzambe yo moko za na confiance nzambo akela yo nzamba ba lobela o ndeko nga ponga na telema lelo eza na mutu atelemisanga te persévérance mutu atelemisanga komo na bolamu ya nzambe ko luka ko eba nzambe wana ba problème eleki passe eleki ngabi non na ko give up te tangu na comprendre destinée na nga yango moni mutu na kenda osomba bible ya Women of Destiny yango na sala pe programme na ngeza ka Women of Destiny eza ba makambo ebele ezala makana kati to toza ba programme ebele package mne to sala na kati kuna komo na bolingo nzambe bona kwa nzambe ndeko nango za wana te po vanda ko ka ba témoignage ya baninga yo pe fota to la nzambe oza ba tato la nzambe ka pona fibronité libana nanga pe lingaki kufa nzambe restaurant bana nanga babeba kina moni loboko na nzambe lelo ndaku nange komi ndaku nesengo lelo na komi mwati nesengo lelo mobana nanga ko vanda pe bi mama oza na besoin nini zo 200 livres que ça la shopping. Mais le loba c'est belé 100 livres à mobile à pamba tout le monde en a pas si pour nani parce que toi ma femme s'acheter parce que so quoi bi valeur na yo mbonga mobile meza yo parce que so taille na bible nzamba lobaki na mobile akoluka na moto kinende akosanya occupé moi signé na banati mais lelo biso basi to koma ko lata ne bandeli yo mais mobile asala ka pesa côté ozomona ngeza normal mais so komi yebi okoti na destiné na yo oyebi que oza femme sage nzamba ko sala faveur nenga sala ki Esther basi boni to belela ka nzamba ese nzamba sala faveur on dit matin mo bana changer pour le comportement na kati ya ndaku parce que bizale na biso mingi nde ko bisa bibana biso mutemo makasi sikata moi c'est mon apprécié makamwa na senga ka sala ate pasteur Manoba mama ngala kenda kaka ye eza pasi nakutana na frère Azeb sangabi mama ngamo sanga koma ola na kola ozomona siko messer en Christ femme sage mais biso tangu tozo kola na Afrique à part liloba nzambe toyeba ki baloba na biso nini moi si ata mobali azana kanda bosiliko ko pime mobali biloko kolia te ko pime la penzo to ya ko moi cité mais lelo biso ba ser en Christ koma ba champion nango
na olamba te nenga ozonga bongo etali wana odebrier na sina sali ba nanga ba parti balie moye na kati na église ozobelela nzambe oye na kati na église ozotombola maboko likolo nzambe esalelanga bolamu nzambe esalelanga ngolu me na ndako kuna devoir o nzambe asenga atake femme sage ozosalela ngo te yango ozomona ebele tozopambwama te yango ozomona ebele tozoshine te ndeko nanga po shine ezodépendre mpe na caractère na oyebe caractère na onde kongengisa watake mwasi tozoka ndeko na biso mwasi akufi na biso azaki makasi yazakakaka elongi azongisa akaboy mwasi o azana sagesse mwasi azana sainte so azamutu nesengo ato yebi muninga te tana ye anamoni ba mama na okine sengo kati nanga parce que bolinga nzambe eza kati na biso eza te parce que ngane ba inviter nga na leki bino te ozape ne loko eza kati no pe leki ya ngai po nzamba sala mutu na likabu na ye amen sikonga na komo loka ba nzambe so mona komo bude ba ngate ngana sala ka te il faut que ba komikitisa nzamba tombola mama soko za na caractère malama komikitisa nzamba kongengisa ba be komitsango ya ko shine totika ba comportement hypocrisie ba sera en Christ on a kotonga na ka omona kikutu te ya kikutu azongisa kibo to lingana na bosolo de konanga so moni muninga sale loko sepelite luka etango kozwa kimia kose ko benga muninga na kanda te yango femme sage akoyebi singa lelo okena l'exata DG comme ça tana okoma na kimia ma sœur na okangi lisolo ezaki ndengeni bayebi tango tobeta masolo ezaka toujours na cause ya lisolo alobi ne pamba te seke lisolo moko ebeta maki yango komo no ebimaki donc cause moko eza nesika wana siko mwasi ya maela saka nini akoluka benga muninga babongisa mais na kati na l'église binemi baza ndeko nanga kenda na Manchester na kuta cadre groupe mama na kati na église moko baba na te na bikwa siko bosambela bosenga pardon botia mabonza même les autres na biso okiko tia mabonza te so za problème na muninga mais ba mama kuna ta passer azolo ba kuna baza ko senga soki 5000 na famille pona ko tonga église mama ba telema liboso me baloba na te na kati église moko esalanga passer la biso ngo poni bozo tambola bo ote moni groupe bandaki ngabite photo bongisa biloko to sa bata mokilité neti bata muziki kutu basenga na ba pardon bata muziki ba se supportaka bata muziki ndenga na yeboy kasi ba mama be église be ba olandanga awati muziki bango batongisa pena bila ba ko soutenir ba ninga bango ba osa ba soirée ya mokili mais biso comme na semble ka l'église on a te na okende te femme sage to kote ali lo banzambe ndenge wanati femme sage faut te ba komikitisa ko lukate kaka parce que c'est là to zaka na église on na opese concept eh o comme nga pese l'église musupe apese conseil malamu lelo banda kuna biso zo be papa ni poto kangani place moko sous-sœur aza pembeni na yo aza limité na opesa conseil mais mona so lukisa mususu à côté mususu habite mama likamona ngape na kutana nango salela ngo boy memela ngo boy solution pe zwami bana nzambe te ko la komikitisa nzambe akongengisa biso osala biso ngolo ba mama te ko la patience to ye ko la patience mama tozoko ka so supporter mi ba na biso te eloko muki omona mama mati ba age pusani ba maladie komi ebele tozoka ka muto alala ki akei muto asala ki bo akei akoma na AVC amona na kalisusu te wani ba problème siko biso na biso so tolingani te soki yo lingi mobile note na ngolinga mobile nao soki mama memi lumière na kati ndako note na mema lumière na kati ndako nao parce que bien mitsango ya ko shine ezaka na kati l'église te il faut shine na kati ndako nayo mama yonge ngaka na kati l'église mais na ndako nonge ngate ozaka gentil na bana batusu na kati église na bana ozaka gentil te o mona frère mususu papa na peso mai si tout ça to sali par exemple fête d'église papa na tshela biloko akolia mais mobile na ndako servira kaite même mai ya pamba ya komelope sa mobile note mais l'église maman na zaka gentil bobota koma kati na suko mona penda bokei ya komboli na kokombola mais ndako na yo moko na eh maman zaka boboto nzamba pambolo maman nzamba pambola maman na te papa mobile ne kuna servira kaite akipa mobile nete to zaka na ba gentil moko na ba fête église o mapenda mute papa na tshela bino ni papa ba ofana to ko servir bino mais mobile na ndako servir akete eza shame you know eza shame babi femme sage ayeba ka valeur ya libala nae femme à destinée na poto ebele to zoka ni sa poto eza kokoma eza okoma te eza vie normale amen libala ekotika la libala ok ne soki kofana na lopango Obama oza kaka marié oh yoko ma kofana pembeni ya queen porto na queen ya bima oza kaka mwasi ya libala
Et là comment qu'on changer te parce que comment pembeni ya queen yango fona to sa sumo bana ngati na kipesu bana ngati na salero te pona koma na poto ndeko nanga vieze lengi nga beta pe atolo kala tenga na obala na obenga bino na bala kala te ko so la biso ba kombo na pesa mbana ngo ndima te asata na 20 combo parce 20 combo Demi ça tout papa. Et faut pas se belle. Vous savez comment on a ligné dans la ligne. Ah ça comment ça tout. D'abord quelle lettre A. Apocalypse a vie nanga. Amour a vie nanga. Abuti a vie nanga. Ah pasteur. Ça quand il dit qu'on va l'auto kolingana ni ndeko nanga. Babi l'homme quittera s'attachera à sa femme. Bolingo koyete soki bokominda kumoko. Il faut pas outanango na libanda si beaucoup tu na kacha ndako mais ba on ba kota déjà na boring nzamba za capable à restaurer parce que za femme sage retard ezakate parce que makambo beleza pe to yeba te balakisa biso pete to yape na mboka mupaya tozo yekola kaka ndengwana mais to ko sala pe effort to koma baso baza kongenga baso pa telemi batelemi pona mabala na bango ba papa ba omona pasi bien si bibala makamabe baza na bango mais biso nde basi to simba kalibala. Et puis moi, Cindy a ça la capo babala. Et puis moi, Cindy a ça la capo liba les vannes. Au moins, moi, c'est qui koboy à mobile, mais ceux qui mobile à pardon, mobile à koboy à moi, c'est ceux qui moi ça l'andé les peu bazongani. Mais moi, c'est ceux qui lobby non. Attends mobile à matière qui dit moi ça boy. Beaucoup de fois d'après pour vendre ici, beaucoup pour vendre bambou les belés, maman bongisa, maman soka boy à boy. Mais au moins, la mobile bon pour mes amis, azama sinanga, maman bana, boto bongi. Akiti si mutem. Parce que tous on a pas wana. Si ko pa wana biso mingi kufa likolo a poto basi a poto nena ina na phrase wana basi a poto toza basi on nzamba kela biso na mopanzi ya mobali tant mobala la muka lobi voici cette fois-ci combien na biso mibala babenga biso femme ay moi si ndonga na bala na regretta kutu ne na bala yo combien na biso mibali ba regretta fallait pas ozana moi si a vie na ngate mais bobala na l'église famille elia mbongo femme légitime. La femme du patron, on a na Facebook 20 ans de mariage, mais mon bal a regretté à Kobala. Mais tant que mon bal a la mouka kazaki ne s'est pas mon amoisi. Et ça le quoi bambulo fani na mona mobile il faut aza ne s'est pas cause la non à vie. Les femmes français lingala. Et tout ça c'est pour en Angleterre et les ans d'émission. Donc ça une bonne femme pour la mobile na. Donc ça bénédiction pour la mobile na. Azane sengo toujours à cause de la première pour la makamba zomo na kati no ba qualité zomo na kati nao alingo pedre yote biso ko e pas la biso c'est comme si soki babali yo de koki ndenge bo umeli seke libale vandité ya 32 ezokufa 35 ans mariage ekufi siko tuna ba na 35 ans basala ka 10 ans tomba esengo siko ya ba heure na ba jour ndeto ko kalisango 10 ans mais 20 ans nyos ya souffrance muta komi na suka bino enough is enough. Mais nous avons des mois sur la destinée. On va faire une femme sage. À bâtir une dame. À kolinga ko perdre mobile night. À kolinga ne kolanga les leçons nous opé ça va tout témoignage. Na comment ko bisabe ba maman misusu avant yo bomba libala il faut réfléchir. Ko sala pona lengete. Et si tout ce ko talibana ko bomba libala te ko liyo bomba. Ngana divorcer na 2000. Nazaki na bana mikie. Nazaki na ko ba nini? Sagesse pende zaki makasi te. Na mona kango lokola naza nanu. Na kozwa nanga kaka. Bana wana bakoma ki ba victime ya divorce. Zwa mobala ya kolingelo bana. Zwa mobali osiko pe bana bakolinga. Papa na bango ataza mabe aza ya bango. Papa na bango ataza sulara aza papa na bango. Papa na bango ataza muyibi aza ya bango. Si vous avez mutu mususu na vie na lingi bano te bi passer bano salo on senti que mutu ay pona intérêt nanga do ba nanga kutu bosana soko moninga lelo na sali 21 ans ki célibataire pona oboko la ba nanga yango na bisa mama izantsa ka ve em soko mona ngani na télé bango yo vivaka ndenge ni ende kona nga ya facilité bana wana za pasi do avato bo mama ba le fota la bana to ça ba égoïste mingi ngana lembi bana wana bien sûr nzambe mutaboko laka mais bana besoin papa na bana c'est que femme sage waza na destinée kati na ye akoluka toujours à persévérer lelo na koma opesa ba mama kala raison na ovanda libala pona bana nga bana besoin papa na bana
biso loto na kokufa te pona bana okokufa pona bana te me bana na ba makila na yo lelo bana biso ebele bazana ba prison bana ba place ba mental hospital bana biso bazozala violer likolo ya ki égoïste na biso ba parents tota la bana te tota la kaki poto to mi pesi na musala bambo nanga naza na temps na ya poto famille na Kinshasa batikala ngana edaka bango siko devoir nanga ya femme sage attaque maman na sala ate devoir nanga ya femme pona mobile nanga na sala ate siko nzoka nde musala nanga yango na mission nzamba sala ngana liboso na mokili yango neza kayute konza mazo les légistes ils vont par la foi de la kisika ke mbongo te akayunde ko sa e ko faire vivre yo mais biso lelo basi ebele fona aider famille nanga fona sisa lopango fona tinde la grand frère on a fin de l'année siko grand frère ye nzamba kela ina destiné na yo to nzamba kela pe pambola ina ndenge na yo to pesa bango siko na donc bolembu bakoma ba paraître likolo na biso mobala ko senga nga salive na opcete mais so mama kuluta bengi nga lobi na pesi siko soki na kufi mobala na kamta okundanga so na beli maladi mobala za na peta hôpital mais mobala so asenga mbona na mbongo te mais soki Afrique bengi na tindi mbongo siko ebisanga bolingo ezapi wana babi l'homme qui s'attachera à sa femme ndeko mususu na saf londo libalo tiko kufa mobala kitina Kinshasa kuti de mapango e matato nga mobala e baati siko ebisanga chua c'est eza place basali 25 ans siko ebisanga ba femme sage bakenda pe église siko moi si tina niveau ya secret ndenge wana c'est que moi son aza lumière te aza femme sensée Bible l'homme quittera si tout s'attacher wana parce que mutu s'attacher na mobile jamais na kofa na mobile nga pendant des années na tonga ndaku na Afrique mobile nga yebiti eza ndaku na yo eza mbongo na yo au kango pe maboko te juste ko yebisa mobile na yo au sala pe longo te ok problème eza te ça ko peut se pe idée à malamu mais biso le ba femme est censée tous en combien mobile mususu akuta penda ba western na chambre mobile moi ça tinda mbongo mobile nga piquer crise eza mbongo na yo moi ça maela tonga ndako yango boni lelo tozo condamner ba tumso mona mobile na komi kozongisa boy tozo condamner mibali mais soko fandisi ndeko mobile afungoli munoko ndimate ngana za même na mwasi azotinda mobile ake bima na bandumba po ya lingi suti mais mobile azana besoin ba vana ba malibala te mais ça mbale soki zolo bandumba na peso mbongo zolo bandumba mwasi ya poto Joseph Belé na l'église biso tokoma ba chrétienne nzamba batavandi na sala ne makamnyoso tolobaka kokisa nyoso tu ne kulusu eza siko yoza na part ya vie na ona mokili fosala nzamba pesi biso ba famille pede aza ne sengo koleka o mwasi na mobali mari ozomona kweza normal ba lesbienne ba ne sengo koleka biso basi mwasi na mobali kutu baloba na ate même kuta bangona ndako bavali même na kiti moko ba otala télé sale ma ate mais kuta pede na tendresse pede na tendresse moko ko mais biso makasi ka kosambela kan nzambe changer mobali na ngai mobali na makama bele ki me yo moko zo mieba ke yondo zali cause ya mabe ya mobali na parce que femme sage ne konanga mobali changer ka aleki farao te o mobali na ngaza tetia aleki farao te po farao pe nzamba komisa ke na suka na mobali na paleki farao te soko za pe na femme sage ya solo mobali na ko changer ndako ne ko mandako nese amen tout ça c'est mon ndako na bisote mais lelo basi boni so to dika mama moko ni bafana katana papa bota la ta filme ata maboki ata istenders exact mais na opeta maboki na camarade na téléphone oboya otali belifia sika na zeso somo mais mobana na ndako azana kipake kutute ouais mobano azana se kuna va na salon na kutu so sa ni na okati akoti kuna mobala akoti kuto yebite mais yo zanoka na téléphone na cuisine na likolo babeko mitanga ko telema to bongisa mabala na biso ozaki na téléphone papa akoti ma copine a rappelé papa bana akoti na kipena ata journée ya mobala le kindeli to tuna ate who's that you dad yes dad is back that's it comme on a solo baki dad is back ça devoir à mon ate et ça devoir ya femme sage oye bakombana kutela kuna musala te emuso mona po oye kite tata mwasi na Kinshasa azobela oye kutu to juna mobali so eleki ndeni
Ceux qui peuvent aller se côté, au yébité. Mais aujourd'hui déjà, qui chasse benga qui est, babi que tu papa pour toi gravement malade dans l'hôpital, tu n'ambo. Priorité na biso. Ouais, c'est important na kacha mabala tout ça la côté. Attaquer ma femme sage. Lelo ba jeune garçon bela ba frère ba zone nyokwa. Basi ba boti bana ba oya batende na ovana basi na bango na mabala. Pona no biso moko ba oya mikolo. Ezaka yaya sambela ka nzamba osala za mobano ko bana na biso na nzambe. Quand on a mabala musu pesa la moya nzambe te. Tozo forcer ba to ko bala. Il faut que ba pourquoi na zo bala? Si tout bana basi na biso. Bana basi na biso ba impoli So ka sacha ki manzanga lokwa ngaya. Mama sale lote. Ben internet. Chat, mobile puis ya sa kuna te. Emso ke pokuti ba poko nona ba couche depuis ba siba suba ki na ba couche. Yo comme isuko sunga bango. Mais biso to kola bongo te. Lelo ngana so to za makasi po eza o ba para ba la kisa ki biso na Afrique. Mais lelo na bana biso to échouer. Tozo ba ka bana ya poto. Mwana poto za katende kona ba. Aza mwana yo memi 9 mois. Aza lipamboli ko te pa nzambe. Bitumbe koya metoko longa parce que toza ba femme sage. Bitumbe koya toko longa parce que toza ba femme à destinée. Muta magiri ko nzoko lemba ka minu na ete. Mais yo mama ozolemba mwana nga na lembi. Sele mususu abalisi mwana na âge à 20 ans kwa lembi. Baba la ne kaka. To la ba uniforme to kei. Une année après libale kufa mwana tika na bala mbale na oya bota ki liboso na ya mibale. Na lembi akenika na libala. Femme sage il faut de ko bâtir na vie à bana na biso. Moko la lokwa bébé te. Ngana na bana bisatu ya mibale. So talika behavior ya bana biso ya mibale na batata na bango ndenge moko. Papa ko beta yete po aza papa. Donc ndenge kaka bana na biso ya mibali bazalaka. Otali na incompréhension na bango. Na ya batata na bango ndenge moko. Siko soko za maman aza femme sage. On comprend déjà ka bana nona mobano ki ba ndenge moko. Malgré ya aza papa aza mukolo. Oya bandina ovana mbali na yo. Liba les a bien. Liba les a bien makasi ndeko nanga. Et puis na lobaka ndeko soza na ndako liba les a ngolu. Baninga ba okenda kwa nganga akenda kwa nganga poza libala. Mususu azoke ba osukole biloko kapo mobala linga Ba misusu ba lesa mibali bazakala po ba vanda na bango kaka na ndako. Zakala kapo mobala vanda zala Mais on nzamba sali yo grâce. Osimbi kisite. Okenda kwa nganga te. Osukola ka bisokola sukola te. Mobala epe abali yo. Azupi bove na ndako. Yo comme le bitenga la plus belle. Ndeko nanga. Donabe jape asukaka Donabe jape asukaka. Ezangolu. Kozala na ndako alibala ezangolu kozala mobala ezana kuma pesa bandeko nanga conseil mama lelo ata boyfriend 6 mois pa me koma bitumba 6 mois. On va na boyfriend 3 mois kutu zalo kwa 3 ans. 6 mois zalo kwa 6 ans. Et bon, ça vous ina déjà 10 ans. Incompréhension. Oya utina ba problème, utina ba problème. Pour vendre si comme nous balé bokende bo. E ko simba tuna bokabwani. Siko yo nzamba sali yo grâce à pesi mobile. Oko combattre la libala na ote. Na ko sambela na ko tina ko ebisa nzambe te nzamba na besoin de c'était yonde. Yeba femme oyo zali. Oza mwasi nini? Oza femme à destinée. Destinée me maradini bonheur na vie à mobile nae. Destina sakani amemaka sagesse na kata ndaku abatira kandaku na ye. Mais lelo bandaku na biso beleza okufa. Tozo sambele belé mais toza rapide. Tozo sambele belé pona ba problème eleki biso ebelé. Mais tozo sambela te po toza nesengo. Yango ngai loko na tia na mutu na nga na vie na nga vobe na adora nzambe mingi kela milelaka. Okolela mingi ezokomisa wa mutu na mawa ezonulisa pe yo. Elo la pe sengo kati na yo. Po komi kaka chaque jour ba problème la muka ki ba problème nzambe sala lelo tala likambo wana te ngapenda e koma penda na coin. Na yekola nde kokumisa nzambe mingi. Soki likambo ye na keka na Romains 8:28. Nzambe zo loko. Na linga so tungisa mate. Mais lelo biso ba na nzambe. Okuta mama mususu likambo mwana yeboye. He malade ekoti na kati ndabuti. Siko zo bosa na ke maître ya bana le nzambe. Tellement abi prendre au lieu marche soit courage. Si baba problème na yo talela nzamba osala. Abina sikoza soto kumise melelo tala lelo mama musuna osola nae ozoka pende lobeli ya mutu mais biso aza chrétien depuis na Kinshasa na banda ko sambela mama na zaka intercesseur au moins l'église mama kingani eza nango problème ite ba mulo sali l'église nini yo zo pesa malasi nini yo zo pesa caractère nini yo zo pesa femme sage
ya mwasi avandi bambula na présence ya Nzambe ebele na biso sotala ta conseil musu muninga azopesa muninga ozobitu na penda ye penda sera sera na bango penda ko ozo penda ke azobimisa mobali na libanda sera mobali kutu bakamasala kanga kutu elekate sikono ozosunga muninga tozo boma libala muninga mais toza ba sera en Christ biso na biso tozo boma na mabala mais comme tangu ya femme destinée à telema et comme tangu to ngenga to pelisa mwinda ndeko nanga ba mama église ba komo oseka biso yebe bango bazaka boring bango to soki bayeka ka kala te komona ba komo kende ba komo tala neka bayaka no ba hypocrite poni biso il faut to shine tangu to kota pena molimo Nzambe c'est des bango fo banga biso te ba ko bangisa biso te mobali nake ko kwa na mwasi moko kuna na Kishasa o ya sambela kane kutute me yo sera Christ mwasi moko ya Kishasa botolo libalo mona normal yo mutu ana Nzambe c'est qu'il faut la micheke malade naza femme nini femme sage ata mobali nake ya kozonga ata ba mati ba kiti ba ko ningisa azayanga mais combien de femmes sages tozana bango soki ka babi to mona ki mobali na nganda wana na fi moko boy biso tu na Londres to yebi ba mama nyoso église ba yebi soki na scream shot ba tindela ki yo otindeli batu nyoso tala kutu fi yango yeyo femme sage za ndengona te femme destinée bomba ka mobali na ye amen abomba ka mobali na ye mais biso lelo biso to ko ba se Android tala nami wani fi yango zera na ko tunda baleki na ba kende ko cheke ye Zambe mutu akozana contrôle mobile nona Saint-Esprit to ka ba famille na yo lelo be ba famille batikala kuna bebele balinga biso te to zana poto wa yo zo pesa ka confiance baleki na nga botamba na mobile na nga kaka bango ne babolo libana to mona ki apesa ki fi moko mbote to comprendre ki te musuka connaissance mais comme batakishasa ka ba mona na misu na banga batakishasa seka saka makanga mobile na mabale bele kufinde ngwana mu arrête to à cause de l'appel les qui a ndeko moko na poto bakuta na kinaye femme sage akana mutema munene femme sage atambola na patience femme sage atambola na confiance en Nzambe femme sage atambola na persévérance il faut ça na confiance ya yo moko ndeko na ngai you need to trust yourself cause ana complexe mutu te et puis mutu bangisa kote mutu pa lengisa kote pose kelamu ya Nzambe bakende basala opération bakoma bataille lokola soki banani ba Cinderella gloire à Dieu yo pesa la lolenge yo zali nga zaka fier na makolo X na ngai nena sala ngo fier sia zwanga pena na démarche mantsanga kosati mantsanga kosaya ya tole bango bakole tonda bango tamu ngai nga X bwana toleka you have to be proud of yourself zala fier na on Nzambe nenga sala yo lelo basi belé église ozokota complexe na sepeli pena na bilamba na ofrate binote soki pesa ki molina olo bananga yes bolati kitoko makasi ba mai ya bien omo tozo sama uniforme église même ba mama balingi ka ba mai ya kala ya mulili na banguba ba pondu na nde ni tona dembili combien omoni ba couleur ne frappa ka makasi na linga ka ngote ngape ndoko sentir penda jaune pink vert na sao on sentir penda ko biso tuto leka bako sipira ko tamba basala kango ba pona bilongi ya batu yes mama il faut to shine il faut to ngenga il faut to se soutenir tozala bomoko toyeba ko se soutenir muninga zana problème zwa ngo lokola ya yo avant bana kotonga na muninga mususu lukalo na muninga bozwa solution ezate muninga bengo na li problème obi ke kuta ochobenga nga siko ile kuna na mobile na été soit ta ko intercéder pour na muninga na yo abi ke soko comment se vendre mine na présence en Nzambe bana banga même kotonga même ko bana kuta soko comment vendre mine na présence ya Nzambe ndeko nanga olinga okosate olinga otonga ti amen okozwa ndeko na lokola yo mais lelo combien na biso quand biso na kati l'église ba moto to samu so bi kutu te diacre na Kishasa ba bi diacre kutu abota uninga se confia ki pana yo mais biso na biso na kati l'église to zo bomana e ko za laisser mo makasi to lingana mama wani batana ba muziki na ba songi na songi so na wani ba linganaka ndenge ba se soutenaka likambo soki e koi bango nyoso ba kotema ke ko soutenir ba ninga mais biso to za ape moninga ko ko ba mape okete frère kinga sœur kinga na zana matanga te nana tante wow why boli Nzambe kati na biso
Wapi bolingo nzambe kati na biso ba mama. Surtout makamba mabala yaya. Libala eza bien. Ba mama l'église eza pas seulement na sera en Christ nenga azo maltraiter mobile yoki na mawa. Nenga zo gangela mobile même valeur à mobile yebité. Na Afrique bazako tia bibakuli na mesa. Na mona penda sera zo salisa na pondu na madesu na misuni na sali moko tia mobile na loso. Ata yomoko. Na wenza Dalston basaneza. Na fishibiri pa ke bandibu ba misaka banzungu tili banda na basani. Nande ko sukola sani moko na soko tele ba bibakuli ndenge zaka mo bala liaka malembe. Biso to koma ko lesa ba ko liaka ko soko sisi to bwaki. Ah te. What is a femme sage te? Hein? To songela ki bomwa si na biso. Ayi makamba belezo tamwa na vie na biso te pon nzamba o sepela te hein. Amen. Parce que tout ça va devoir na biso te ndeko nanga. Oko jene na koko ta no retraite. Mais yo moko mitano est-ce que mobile nanga pena on nzamba pesa ngana zala une bonne femme pour na ye. Oh mission na pena na vie ya mobile nanga nzamba biki ne pas pour que l'homme soit seul asali ngai. Oh na kokani na ye. O peta ko pala muki alobi voici cette fois-ci. Est-ce que na sala ka devoir nanga? Poto. Fufu atie. Akati time pondo atu na nzungu pa azui misuna che pembeni atili dadi na chelo déjà ndoko kolia c'est quoi ça ya solo wana sana ucha fufu ezate sana ucha pondo ezate sana ucha misuni ezate mena munoko na sambela soki na bandiko pendant la 4h du matin mena ko servir mobile na mbetu te na ko servir mobile na mesa te mena mi benga femme sage. Eh biso penanga depuis na banda ko samba depuis na Kinshasa eh. Na église na biso bayebi ngaso na bandi intercession. Église bayebi bango mobile no ayebi uni. Tout na ba témoignage ya papa ebele. Si to yoka solide. Ba papa ebele so to vani si ba papa ba expliquer biso na les années. Papa muso def sabi mama na ikuta tambula na mona soutien moi sina ngate. Na mona keka alati. Ah passer ngakati. Comme on a dit M5 pamba. Eh ndeko na ba mama to lamuka. E ko mitango to telema to bongisa mabana na biso to bongisa ba vie na biso. So kufie sili. To ya pe to bike to na repose en paix. Na Facebook to zuka mutona le disaka misu wana to tina photo no nde sera kufie wana. Oye oke no pe na boring, oke pe na mawa, mobile pe atika le msupe so ke biteka de to akina matanga. Azule pe ka sera mususu wana. We need to enjoy. Et ça là pas seulement ba senso ibe place batu baza so ba monika ba fia makele ba bandi kokote ba komi ma service to tiki to le kata vendredi ba okimeli bango nini ba mangi so na nini ba pati lo kola yo kutoza na nzambe bango de fa kimayo yes to ko kimayo bango te bata songi ba mama to pa affronter bango ba faire ba force to vana bango na nko amen o maka se baba kamarade bakomi koya pasero pena bazaka matata ngana bino to potana soki pe sengi na banda kote na hotel kaka ona soki pe ko partager kaka ona to gagner ba ama ngonde to ko gagner ba ama ngonde so biso to fani kana to sito ko kabo ekoki na ko kapeli solo mama moko bazo kunda quelque part so na libre na kei o ebite so kutana nani kuna na kutana na mama mususu evangeliste Dios kana kiti to vanda ki bona ko solo la lelo to koma famille siko so to se limita kaka na boy songi na boy ato boy songi ko landa yo même mutu azana nzambe ayeba ka ndenge ni na ko éviter ba problème amen moi si amayela tambola kana sagesse ngana kana enemite soko bandeli ngaka makambo mama ndena okimelo po après des mois to kutana to sekondi ma uteke problème ko to po to zabatu. C'est comme moi si on m'a la zana maîtrise de soi. Ana persévérance, ana patience, ana sagesse. Donc avant d'abord na kosola na muninge, faut na lukano na tal. Est-ce que muninga na ngalo bika pamba? Pour les nzamba permettre pe le kwesale. Il faut toyer ba kapete. La fois passée na ba kinde na songi mseza songi te za nzamba za na besoin biso makamususu le sika wana. Amen. Oh songi te eza message nzamba permettre ka ngona sima songi. Soki bazaki ko sala complot pour na yo comprendre ka wana. Soki pe likama mabeza ki koya yeba ndenga nini akomi lengela
Songi c'est ça songi. Est-ce que tu vas Jésus tu vas noter Caïn à Judas. Si ya nzamba yeba kiti. Ezanzela Golgotha. Il faut les kanengwana. Makila il faut tanga. Il faut Judas attaque à Jésus. Yes, c'est comme ça. Amen. Amen, papa, I receive it. Maman totelema. Et qu'on allait sengo to kutana kabo ete. Samedi pe na eto sali barbecue to lié. Sans anniversaire. Et maman to kutana agape na biso l'église, biso zo tumba na libanda. Maman la ta kilota pembe ça la bien. C'est la abomination. Que Dieu vous bénisse maman, la kanisi nder na ngeko kiso na bantu lo baba. Papa matino bi bande ko ngasi. Maman totelema tongenga tosalela nzambe na bosolo totamba na bolingo ya solo linga mobali na oko yaya nana belamba no je t'aime. I love you baby. I miss you. Elle moko fandi penda okomele penda message daddy I miss you. Place azaki na musala osala effort azonga mbao. Ezaka te il faut c'est la ka camarade ba komela ka monite e indi basa puisi kingani te. Je t'aime ça la ka bien na mobali. Ezate parce que bo umeli. I miss you, daddy. You mean a lot to me. Ça fait du bien, maman. Ça là t'a semblant. Et ça là bien. Et ça là t'a semblant. Et ça passe au moment si pendant un message. Ton compte n'a pas tâté belé awa. Après ça, biso font total la combien de messages à bolingo moi si naïka. Est-ce qu'on voit la fille musu sa routine na pendant na ya soutien timbi. Yo kutuka ka ya maputa bazana ngoti. Ata ya maputa ya pa bazana ngoti. Que Dieu vous bénisse, ma maman. On n'a pas volé une jamais. Merci, pasteur. Alléluia. Oh, alléluia. Nazo kayote, alléluia. Amen. I told you. Akakola rate. Amen. Eza straight. Alléluia. Amen. Glory be to God. Hallelujah. And that's fantastic. La femme de destinée. Azali, moi si on azali na sagesse, azali na patience, azali na persévérance, aili ko bâtir ndakunae, isika nyonso to ezelo ko moko ya mutuya. There is so much mama lubi makambe. Bele awa ezali lo ko moko ya mutuya ko saranate. Na kanisa kita mususu ba kote ande ba papa ande ba hotel mata amen na loko moko ko sala malamu. Na opesa ki misatu ya yo. Sikoyo. Alléluia. Amen. Alléluia. Gloire au Seigneur. Nzamba kumisa mapenzi na kombo na Yesu Masia. Mama nzamba pambola yo makasi, Maman Nana azali na DM5 romona chaque lundi na chaque jeudi à partir de 21h. Lundi 21h, jeudi 20h. Donc, please, ezelo ya motuya, usengeli kokota ko aider ko sunga ko ezelo komoko ya malamu. Amen. Lilo banzambe quand ça vient avec nenge ya mwezali ko ya ezelo komoko ya motuya usengeli ko landa pesa la bisope mamalamu. Na osepela mingi soki mama moko o to mi bali to mi sato soki nzamba pamboli yo lelo oyo. Eso ko yiko tele mo pesa ya tambote ko za pe malamu ko ba ete nzamba pambola o mama pona kokola lelo o pamboli ngai penza o pamboli ngai. Alléluia. Amen. Nzamba kubisama. Amen. Oyo penza il faut kaka mama nana zonga lisusu po oyo po esilite na dadi pe. Alléluia.
Amen, amen, amen. Oh, il pesa ya solo pesa. Ma façon à l'issue parce que nous en avons besoin matin ya wana, hein? Et ça l'ira bien, ça l'ira bien. Et ça l'ira bien. Surtout les kamba souka o ebetamia wa penza, eza logo penza. Nze logo penza. Faut de temps en temps pe papa zana musala amoni pe texte yekwe ah daddy I miss you. Ah. Attends, amen était. Gloire au Seigneur. Amen. Et c'est ça justement. Et comme je vous ai dit, elle a un ministère concernant les femmes venir au foyer, un ministère, un union surtout, et moi je pense que c'est quelque chose que nous devons encourager. Encourager beaucoup. Et en tout cas, nous allons faire en sorte que il faudra continuer Matéa Oyo. Amen. Continuer Matéa Oyo, Tito Komanisika Nayango. Niabike Mama Bango, Bango, Sapega Nandega, Bango déjà que non, et c'est le comment que ça m'a pensé. Donc, tous aux commis, ça n'a pas merci, nous avons été bénis. Que le Seigneur vous bénisse abondamment, maman. Alors, on va éviter les alliés coach, Maman Nana Lumaya. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Le Seigneur. Alléluia. Amen, amen, amen. Nous allons aller directement avec nos offrandes. On va bénir le Seigneur avec nos offrandes. Juste remercier le Seigneur pendant que nous sommes en train de partager nos enveloppes. Comme nous avions dit, avant il faut toujours prier sur cela, comme vous le savez. Nous prions toujours sur offrande d'union surtout. Alors si tu as ton offrande avec toi, nous allons prier. Ta dîme aussi avec toi. On va prier. On va prier au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Thank you, Jesus. Nous allons prier au nom de Jésus. Éternel Dieu Tout-Puissant, nous voulons te dire merci une fois de plus. Nous te bénissons au nom de Jésus. Nous remettons nos offrandes et nos dîmes entre ta main dans le nom de Jésus-Christ. Étends ta main, Seigneur. Daigne toucher les désirs de tout un chacun, Seigneur, afin que, au sortir de cet endroit, que nous puissions te louer et te glorifier au nom de Jésus. Amen. Nous allons aller directement en attente que vous allez côté offrande Nabiso. Nous allons prendre le temps de pouvoir donner quelques 2-3 annonces rapidement. Bien papa Bézazar sur Nabiso, moi instrument assez, ça sera une bonne chose. Juste pour Nako. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia.